imaginons la force tranquille. Mbote mingi na bino ba bo sepeli ko fana liboso ya ba télévision na bino pona Rolanda émission digital nostalgie et sengoming en tout cas ko ba bino bozali ebele ndenge bo uti ko landa reportage ya oui bandi le kine bandeli awa bo comprendre solo to ko lobela mingi penza lelo ba mama Ali spéciale femme journée internationale de la femme le 8 mars alors Lelo Penza Toro Solana Oetine et Taliba Mama mais Yambo Penza Toko dans l'émission na ko pesa mbote na ba ebanso bazolanda biso en dehors ya République démocratique du Congo wana nazo kanisa mingi penza bandeko oyo bazali ko landa biso na Brazzaville et pe tozali compatir na bino na oyo eyeli bandeko na biso na Brazzaville pona ebi na ebi mingi balandaka digital nostalgie mena oyo e komeli bino solo et pesi biso pasi po balobi Kinshasa Brazza ezali libre mboka moko po oyo kweli na Brazza biso peto yoki yango to sentir yango et puis si biso pasi na yango tozali pe na bino toza kokabola masolo na bino bandeko balandi po ete to banda emission na biso ya lelo na ebisi bino ezali journée de la femme alors tokoyoka lelo mingi penza banzembo oyo ya ba mingongo ya basi mais tokosola pe emna oyo etali ya basi mais yambo penza to banda na kosepela mingi penza to zungisa makambo nyonso na boko ya nzambe toyoka nanu liloba toyoka nanu nzembo oyo ya chanson chrétienne oyo nyonso wana po tokanisa na bandeko na biso ya Brazzaville oyo bakweli likama oyo yozali nzambe alobaka liloba mpe yango ekokisa mi bilaka na yo ezali iyo mpe kasi na esolobi ya mene Sama, mokonzi nanga solo, yawe sansula
Merci Mingi na sœur na biso pona loyembo oyo toyebi solo biso basi esengeli tozalaka na kati ya mabondeli po esengeli toyeba solo penza moi si azali na tomba monene na kati ya société bandeko balandi na yebisa kibino ne bandeli lelo tokolobela mingi penza likambo ya ba mama ezali journée internationale de la femme oui c'est braka chaque le 8 mars de chaque année et esengeli solo toyeba pe nanu rôle ya mwasi na kati ya société toyeba que historique ya journée internationale de la femme oyo et bandaka na ba mama oyo ba femme ouvrière oyo ba bundanaka pona ti na ete ba kokoka ko reconnaître bango pe mwa égalité ezala entre homme et la femme alors nous pas barre c'est ça qui yango et puis date est qu'elle a retenu pour na kokanisa na no pe ba mama mais biso ba mama esengeli toye ba rôle na biso kati ya société parce que lelo le 8 mars et pa na biso et comment nango solo loko la fête moka ka ya kola ta maputa ola ti wali baya no kitoko ola ti journée de la femme ola ti journée de la femme ah tola ta maputa pour mon na mama ngani ya ola ta ka maputa te alors oui, que journée de la femme est souki kaka na maputa te journée de la femme ezali mokolo oyo biso ba mama esengeli toyeba tina na biso nini penza na kati ya société toyeba oyo nini biso esengeli to mema kati na société toyoki mama Lukiana thème ma mère biso investir dans la femme rurale et la jeune fille pour un avenir meilleur et singeli to kanisa ba maman maraîchère to kanisa pe ba jeune fille pour na lobby na ngo pour toyebi solo maman azali moto oyo a lutaka pour nzale za la te a lutaka pour pauvreté za la te pour papa ta ba futa ete maman bunda na ka olala nzala te na yango bandeko balandi lelo tokoyokana no ba vie ya bandeko ba mama tokosola pe na papa mais mingi penza na ba mama yambo tokoba penza na lisolo na biso na ba mama tolandana no reportage oyo investir dans la jeunesse dans la femme rurale omani biso tolobaka mingi femme rurale eza ba mama bazolo na bilanga ba mama bazo sala bilanga mais na kati ya ba mama basala ka bilanga wana culture ezali mœurs ezali lolenge omani même agriculture ba bazala kotanga bango bayebi kotanga yango parce que na tango ba ko ba lobi na eleko boye tokolo na bite kote na eleko boye tokolo na masango tokolo na belé na avant que ba tracteur ba mama wana balona ki na maboko pe balesa ki biso alors boyebi na bango wana esali sabiso bato tozali koyekola pe pa na bango po toyeba kote ya bana na biso pe bana yango tozoloba tokotea tozote ya bango nini toza koinvestir na kati na bango nini parce que koinvestir il faut que kosalisa pe biso tokoki koinvestir na kati ya culture na biso mais est ce que na mboka na biso tondima esu culture na biso si journée de la femme yo yebi nayebi yango ya lobby eza nini ma journée de la femme ah wana nayebi nanga te pardon mwanaka masikoyo bilanga yo salaka musala pe ya bilanga obandango mbulani ah mbula kotola yebi telele wana nzana bana mibale tina yoko bota dizi mubimba sisi nasema bele na musala ya bilanga na musala kaka ya bilanga batangi kelasi na koti sikalasi basisi bekalasi batozana bango kaka Jusko na bakoko na yozo boko na bango. Yozo boko la bango kana musala kaya. Ezali wo sunga yo musala ya bilanga. Ezali sunga biso ko mama ke mu keto zozo ha yango na bazo salira. Sikoyo ba koko na yo na ba kokolo.
bangope olakisi bango mosala bila bango bandumba balinga kamisala oyo nukula ndenge ya bino ibokolinga balingi mosala bilanga te ba bakoko bazo sala misala bango oyo ya ya ndenge ba ba yakobina yakobina te lukaka kama mosala na na bazandi ule mso zimwa ndabo oyo kedo bixa bana bango ba boyi kosala bilanga bilanga pasele kimi kuni ni yo relaxa bango te poza mosala kitoko ba yebi yango mosala wana deja si ba yeba ayebi yango kosala me balingi kotkanga mana mosala wana te bayebi kosala kokolona na kokunda biloko nyonso bayebi bateki mpe bandunda bayebi mosala wana siko mikakatano nini okutana nango bana bana sika tobotiri bana ndre mpasi mama batata mosusu bazalaka bie bafamili mosusu mpe bayelaka malamu te yo boti bana mingi tozala na bana oboti bana batata mosusu bazalaka mutima ma malamu te ilifo bakanga bana banzira oyo bakokosala ya maomisala ndenge bazokenda balunda bepai mosusu babana bazoluka mwaye me bana soko baluki mwaye batata bazomona malamu te tata bota bango nde yakufa bongo batata mwasi batikali na biso tala tozosala boye tozosala boye mama boye le mosusu dezulu mpe nana oloeloko ebela na moto te soko osali bilanga te okokolia te tolandi mama mama maraîchère oyo mama asala bilanga solo bandeko bamama bamonaka mpasi tolandi omoni ndenge bamama bamonaka mpasi ntongo esi alamuki mama oyo akolamuka 5h baoyo ya mboka na mosuta 4h mpona kolukoki na alatoka mai aluka na alasala bilanga atya manioko na mai tokozonga mpe wana ye kaka moto akobundana mpo ndako elia akobundana mpo ete mobale alia akobundana mpo ndako efanda nzala te akobundana mpo ata aza na mpasi alingi olakisa te mpo ye aza moto oyo afamema esengo kati ya libota na ye ebandeko balandi touti olanda mpe tomoni mpasi nini bamama baza komona tolandi mama bilanga mpo bamama oyo solo bango nde bazosala mpo tozala ntango baza kosalaka mosala boye esengeli solo tokanisa toyeba valeur ya bamama surtout bamama maraîchère na yango lelo tosepelaki na mpe kosolola na mama magi jongo mama magi jongo ye azali ya vice bourgmestre ya commune ya ya kalamu ye amekaki nano kosolola na biso nano likambo ya bamama tokopusana pembeni na ye mpo toyeba nano makanisi na ye na oyo etali journée de la femme toyeba makanisi na ye na oyo etali la femme congolaise journée de la femme ezali mokolo bapesi bamama soki olobi na traduire yango na lingala na français ezali mokolo ya bamama ezali mokolo ya esengo mingi lokola nazali mama nasepela na mokolo ya le 8 mars mais mama magi toyo depuis un certain temps tokoma komona bathème ya ndenge na ndenge chaque le 8 mars de chaque année tokutanaka na bathème ya ndenge na ndenge na oyo etali ya journée de la femme mais toloba nini est-ce que solo la femme congolaise azwi comprendre quelque chose na oyo etali ya journée de la femme est-ce que femme congolaise aza na mwa évolution par rapport à bathème ya ndenge na ndenge oyo tocélébré mpo na nga mpenza nakoloba te eza mawa mingi kotalaka évolution ezali te tozali komultiplie bathème bathème yango ekomi okoma lokola slogan omoni na ntango ya kala na ntango ya mobutu ezalaki ria ya ekomi lokola bathème wana toza komona ntina na yango te soki le 8 mars esili okoma na lobi ntango defile ekosila toke na banganda basusu na bawapi tokomela mwa kopo tosepeli eza mokolo ya bamama mpe na commune okomona mpe bitumba mpe ezangaka te papa alobi yo mwasi amakaki nga respect oyo alambaki te alobi nga na lamba mpe bongo na bongo me nzoka nde toza kokota na bozindo ya likambo tozali kolinga te nde omoni mwa mpasi ezali na esika wana mama magi bato mingi mpe balobi ke ministère oyo ya genre famille enfant ezali lokola kokoma mwa politisé ekomi trop politisé so nakoki oloba yango ezali kobima ezali soso mpenza korepondre na baposa ya bamama te na posa ya mabota te mpe na posa ya bana te alors ekomi trop politisé ebandi mpe kopesa mwa
Ma passe mingi na biso ba mama surtout que tous ont célébré journée ba mama. Tout moni ngoli ka mwa ndenge ni. Mama likamba bo sembo ndezali ministère ya ba mama. Eza pe ya ba mama kakate. Ce qui te tagole limbola yango malam. Babi ministère ya Jean et mingi koloba moi sina mobali pona botomboli kita. Balobi ministère du genre famille. Ce que qui famille balobi tata mama na bana na kati ya famille balobi mwasi akufela mobali atikala na bana na kati ya famille balobi mwasi aza divorcé na bana na kati ya famille balobi mwasi oya boti bana na ye pe tata tata asali pe famille na ye na bana na maza na mobali te et puis balobi ministère de l'enfant. Donc, aux côtés là que, ils allaient quand comme ministère ou ils allaient au Sangui Saba ministère, nous sommes en bon cannabiso. Donc, les lingues que le ministère, on est lingues que c'est le ministère, moi quoi, à Kotomboama. Ils allaient ministère, moi quoi, ils allaient ministère mère. Ou ils allaient conformer, ben, allez, lorsque ils vivent, ben, à Kouluna. Ministère et la famille, à côté là, quoi, on est ben, à Kouluna. Mais ceux qui vivent, ben, à Kouluna, n'égalent ni à combattre la ben, à Om Sous Batikali sans Kouluna. Et donc, aux hommes là que ceux qui tombent qui ont politisé ministère, on a. Et comme un ministère, il y a un ministère qui a été et comme un ministère, il y a un ministère qui a été battu. Mais il y a un ministère qui a été journée de la femme. Et il y a une fête qui a été battue, maman. Parce que tu as réussi à parité, ce qui a été battu. Merci Mingi, maman Magi, Djongo, Yazali, vice-bourgmestre de la commune de Kalamu, Awana Kinshasa. Alors, tout bien à maman, ok. Même si Gribino Kezali a fait à ma maman, il faut s'engager les lélo, penza toyo kamongongo, ya ba maman. Alors, toko, c'est nga nanou na chango no koko. Ache la biso nanou image ou clip oyo ya Jolie Deta, toka nanou masu. Nzembo yeko sepe li sa ba maman nyon so bazali, ko landa Digital Congo Télévisé. Masu to zala ki ko tambola, to zala ki misa to na gru. Manso ya mokili toka bwana kipona nini matongi elenga kimisombeka masuto zaraki kotambola kosalaki misato na gru toyebana kimaso ya mokili toka bwana kipona nini matongi elenga kimisombeka Thank you.
Merci mingi na ndeko na biso joli deta toyebi oyazale solo mama azali mama hein ye abanda koyemba na musique mondaine na changa akoma na musique chrétienne longo ya mingi na mama joli deta po azali pe ko défendre azali pe ko lakisa solo ba mama baza capable au sala pe mosala kitoko tokozonga na lisolo na biso balobi thème na biso ya année Oyo, ils allaient investir dans la femme rurale et la jeune fille pour un avenir meilleur. Mais n'abat dit en Toyo qui femme rurale, tout moni maman bilanga, tout solo na maman m'a dit tout comme père l'obéit biso les kamu na tina na yango. Mais tant qu'on s'est permis de penser, Toyo capena nous avis à bas jeune fille. Nini penza bango bazali ko comprendre na oyetali journée internationale de la femme. Nini penza bango bazali ko comprendre na mosala ya mwasi e kati ya société. Tolandana no reportage oyo. Pour investir dans le sens nini que ma parents